Nous, nous aimons le Congo et nous voulons que tous les Congolais se rassemblent autour des valeurs républicaines. Le chaos, ce n'est pas un projet. En fait, on est en train de nous dire ici, nous qui avons choisi d'éviter le chaos, nous avons tort, il faut qu'on attende d'abord avec le temps que nos amis vont gagner, c'est la stratégie. Ils vont faire semblant d'écouter les évêques et ils vont faire plusieurs tours à Limete, va-et-vient, jusqu'au moment où on va arriver au 19 et le chaos va sonner à la porte de la République démocratique du Congo. Nous avons suivi et nous avons lu dans le Guardian l'interview du président Etienne Tshisekedi. Laissez-moi vous dire que je suis tout simplement effarouché. C'est inacceptable quand il dit le 19, Kabila peut tuer 1 million, 3 millions, 7 millions de Congolais, mais ne tuera pas 70 millions de Congolais. Mais quel est ce leader politique qui peut prophétiser la mort de 3 millions de ses compatriotes? Et nous allons gouverner les morts? Non, moi j'ai dit il n'y aura pas de mort. Parce que nous Donc Kabila peut tuer autant, il n'y a pas un problème. Pour éviter ce chaos. Mais le 19 décembre, il partira. Ceux qui pensent que pour accéder au pouvoir, il faut d'abord qu'il y ait 1 million de morts de Congolais ou 2 millions de Congolais. Mais Kabila a tué déjà 18 millions de morts. Les rassemblements. C'est pas ce que j'ai dit. Vous m'avez Les Rwandais sidatiques, Kamerhe, dans ses œuvres. Je crois qu'en tant que journaliste averti, vous avez accès aussi, puisqu'ils sont. Le ridicule n'est pas congolais. Trop va vous chasser tous. C'est indispensable. Kamerhe va mourir, Kabila va mourir, Tshisekedi va mourir. Mais le Congo ne va pas mourir. La nation congolaise va rester. Pourquoi on veut nous faire croire que sans X, Y, le pays ne peut pas avancer? Je refuse cela. Il n'y a pas d'homme indispensable. Merci. Je veux dire, 73 de la Constitution qui dit que le scrutin du président de la République est convoqué 90 jours avant la fin de son mandat. Il n'y aura ni glissement, ni un jour de plus, ni un jour de moins. Les élections doivent se tenir 90 jours avant le 19 décembre 2016. L'opposition est minoritaire à l'Assemblée. Comment pensez-vous vous opposer à l'adoption de ce projet de loi? L'hémicycle appartient au peuple congolais. Et nous disons donc le peuple congolais, nous allons lui demander encore une fois, et la date sera communiquée ce soir, pour que nous puissions descendre encore à l'Assemblée nationale. Qu'ils votent, qu'ils ne votent pas, nous irons là-bas. Et si d'aventure, Yokozuna, changer de stratégie, nous allons tout simplement Traître. Dire maintenant, c'est Kabila dégage. Nous allons demander à la population congolaise de partout de s'occuper de tout ce qu'il y a comme symbole de Kabila. Donc ça sera la fin du mandat de Kabila pour nous. Mais le pouvoir dit que vous avez justement du mal à mobiliser, preuve que vos positions ne sont pas soutenues par la population. Que répondez-vous? Le pouvoir mobilise facilement et la garde républicaine et la police et l'infanterie contre une population qui n'est pas armée. Mais malgré ça, les images ne trompent pas. Les vaillants jeunes de Kinshasa sont venus braver les policiers. Il y a eu des blessés, il y a eu mort d'hommes. Oui, mais lundi, lors de la manifestation, vous n'étiez que quelques centaines devant le Parlement. Ça, c'est votre radio qui a dit ça devant le Parlement. Mais il y avait un attroupement au niveau de Rond-Point Victoire, au niveau de Na traître ya Muzito, tala ye na kati kuna. Le siège de José Makila et tous les autres. Que ça soit 300, que ça soit 300 000, que ça soit 1 million, c'est l'esprit. Aujourd'hui, les Congolais et les Akomi kobundisa Palu etombolaki ye po asoutenir Barwandais. On a vu Mbwa que aswi plusieurs mbwa. Rassemblements ou activités d'ailleurs de l'opposition avaient été empêchés par les autorités. Avez-vous tenté des recours par rapport à cela? Non, pour le moment, nous sommes déterminés à affronter les forces de l'ordre, à affronter Kabila. Et donc, nous allons demander aux Kinoises et Kinois, au peuple congolais de chasser la peur. Nous allons l'affronter parce qu'il s'agit pour nous et à la fois d'appliquer l'article 23 de la Constitution et l'article 73 de la Constitution. L'article 23, nous devons jouir de notre liberté de manifester, de parler et d'aller et de venir. L'article Le ridicule ne 73, tue quand pas quelqu'un ou un au Rwanda et au gouvernement Burundi. exercer un pouvoir en violation de la Constitution, Des aventuriers. le peuple a le droit de Tala Rwandais oyo. empêcher. Et c'est ce que Tala nous face devons na ye. faire. L'opposition reste toutefois morcelée. On a vu l'UDPS, par exemple, ne pas se joindre à votre manifestation de lundi. Est-ce que ce morcellement qui existe encore au sein de l'opposition, justement, ne vous affaiblit pas? Non, moi je crois que Sida ese ebeti ye nzoto. Davantage, puisque c'est pour la Azolukaka mbongo akoma premier ministre po akende changer makila. Les leaders de l'UDPS. Breaking news, breaking news, basango ya Congo epai na bino. Ezali spécialité ya Proverbe 3030 en direct ya Mongalema na Manchester. Bozolanda biso na Sentinel TV, bozolanda biso mpe na Soft Kings TV. Alors tobandi extrait oyo ndenge Barwandais na Baugandais na Baburundais bayokaka soni te. Na ngonga oyo nakosa bino te, Kamerhe biliaki ye bikoki parce que oyo tu azoloba ebalukeli ye, ebalukeli ye, puisque ye moko asali badéclaration, abimi lokola mbwa aliaki ya sanzi. Nini ebomi bango? Émission asalaki lobi ya kolakisa bango ke. Papa Tshisekedi na The Guardian alobi makambo ya grave, ebangisi bango. Ebangisi bango kaka pete. Mpo na nini? Parce que Trump bauti konommer président, bavote président États-Unis, atindeli bango message, alobi Congo eza dirigé par des criminels, azos'occuper na bango kala mingi te. Yango wana ozomona Kamerhe akomi bilobaloba. Entre temps bakonzi na ye Museveni, Kagame, Kabila, matanga bazolela na monoko ya mboka, parce que bayebi ke Américain oyo andimaka corruption te, azali motu oyo alingi respect ya constitution mpe ya bavaleur. Azwa kosukisa bango. Eloko nyonso to ezalaka na ebanda, ezalaka mpe na suka. Donc matanga, matanga, matanga. Mpe Trump asilikaki ndenge Kamerhe, Kagame na Kabila bafélicitaki. Donc bakomi kowelisa barelation. Eza mawa mingi. Le plus grand criminel ya monde, Paul Kagame, azolala pongi te ndenge Hillary azwi te, mpo ayebi ke Hillary nde akomisa bango bakoma kodiriger Congo, baboma plus de 20 millions de Congolais. Mpe atindi sikoyo balobi, bolandaki yango lobi na TV5, bolanda yango na Sentinelle TV. Ngai nalobaka makambo ya solo. Bolanda na Sentinelle TV, bamindele, bafrançais balobi ke bazalaki bato ya Hillary, ya clan Clinton, bakomi kobondela sikoyo Trump. Ok, Trump atindeli bango message clair: akonégocier na bacriminel te. Bango tu, bakabila, bakagame, bamuseveni, bakomi koloba baza prêt batravailler. Ye atravaka na bacriminel te, bato babomi bato te. Donc biliaki bango eposi. Trump à lui seul a renversé l'ordre mondial, car il a déjoué l'ordre des Illuminati et a mis fin à tout un système mondial, a déclaré lelo liboso ya ba Afro-Américains. Les Noirs ont beaucoup souffert de la politique de Clinton. Mpo na RDC, alobi Congo ezali mboka dirigé par des criminels, azosilana na bango kala mingi te. Alors botala sikoyo na bavideo, botala bilongi ya bato na bato, botala elongi na nga, botala bilongi ya bato bazokumisa Clinton, bazokumisa Hillary. Bomona ke bango nyonso tu bazali badémon. Sikoyo bazokumisa criminel mpo na nini? Alors na mutu lokola Muzitu oyo ayibi mbongo ebele na Palu, oyo asali babuzoba ebele, lelo oyo akomi kolanda Kamerhe na nsima. Entre temps il doit beaucoup na mutu oyo afula ye Fungi. Bato Bandundu bayebi makambo nini nalobi. Lisusu bato ya CPI, avant nakota na CPI, lelo oyo nani, bato ya ONU bakitaki na Kinshasa à partir ya lobi déjà, bake koyebisa Kabila ke en tout cas Kabila faut atika pouvoir, parce que soki atiki pouvoir te, ekozala mawa mingi. Avant tocontinue, nakosenga na cameraman atiana na stop, nalakisa bino elema mo. Elema yango eza prêt te. Elema wana vraiment esali biso mwa mobulu na technique, mais na ngai nasignaler bino ke Conseil de sécurité ya Nations unies ekiti Kinshasa, ekiti Kinshasa depuis le 11, na message kaka moko koyebisa Kabila il faut respecter constitution pour le 19 décembre ekozala sous président te na minuit. Soki atie tembe, constitution ya Congo ezosenga na article 64 peuple abima atelemela ye. Alors tozokende otanga so bamessage mosusu batindeli nga. Na travaillaka na bamapinga, na travaillaka na bato ya monde entier oyo batindelaka nga bamessage. En tout cas merci mingi na bamessage na bino. Alors message mosusu bauti otindela nga awa, yango oyo: Donald Trump alobi RDC est un vaste champ de pillard, je vais m'en occuper très bientôt. Yango azos'occuper na bapillard, na bagénocidaire. Lisusu tozwi message awa, nazotanga yango parce que bato batindela yanga bamessage telema ebele. Human Watch elobi boye: demande un retrait de Kabila à la fin de son mandat et des sanctions contre les officiels congolais. Donc Human Watch balobenga yango. Droit de l'homme esengi Kabila alongwa na baofficier na ye na barwandais nyonso tu. Mpe bato ya CPI bakiti Kinshasa avec objectif ya kokanga nani? Ruberwa, ya kokanga kisa Vital, ya kokanga mpe Bisengemani. Alors balobi Kabila nde bakopesa basanction te, te, te. Toyebisi bato ya CPI, Kabila aza so na ntina basanction te. Kabila asali bacrime contre l'humanité, faut tokanga ye, totia ye na boloko. Basango lisusu ya Congo kaka lelo samedi le 12, nazopesa bino yango parce que eza ebele. Funa mpona oyo wapi eza important. Yango oyo bayebisi nga boye: interview du général Baraka Lulwako, membre chef de Mai Mai. Baraka Luwango Mumbere: mes revendications, le départ de Kabila, les Rwandais et la paix à l'est de la République du Congo. Il était l'un des leaders de Mai Mai retranchés au Mont Carmel à Butembo avant que le FARDC ne les y déloge la semaine dernière. Recherché contre une récompense de 5000 $. Nga natanga makambo oyo bazokomela nga, natrichaka te, mpo masolo oyo euti à partir ya Beni na Butembo. Bato bakomeli nga. Biso bato bandimi biso monde entier mpo toyo bavérité mpe tozali collabo te. Tozoluka libération ya Congo. Batiaki motu na ye en prix na 5000 $. Baraka Lukwengo Mombere a accepté de répondre de manière très succincte à nos questions. La mairie de Butembo a lancé un avis de recherche contre vous, promettant une prime de 5000 $ à quiconque permettrait avoir arrestation. Réponse. Ça c'est craché sur nos frères et sœurs à Beni. Il vous accuse d'avoir joué un rôle d'assassinat de deux policiers du sous-commissariat de Fourou. Qu'avez-vous à répondre à cela? Le commandant azongisi: je demande aussi si Moïse était allé sauver le peuple d'Israël pour aller les abandonner dans la mer Rouge. Est-ce qu'il aurait accompli la mission? Nous ne sommes pas là pour tuer les Congolais, mais nous sommes là pour chasser Kabila, les Rwandais et ses frères rwandais comme Ruberwa, Vital Kamerhe et les autres qui ont pris notre pays en otage. Natangeli bino kaka quelques lignes nango parce que ba message eza ebele. Oyo ezali bongo masolo. Alors bauti okomela ngai susu sali: le Mai Mai vient d'attaquer l'armée congolaise à Kaondo Izale, à 22 km de Butembo. Bauti otindela ngai yango lelo. E balobi Sultani awuti kokima, aye na mission moko. Boyebi Makenga Sultani akimi te, mais aye na mission na territoire ya Beni. Aye, eza manœuvre ya gouvernement na baugandais na barwandais mpo aya kodéstabiliser côté ya Beni na Bofongola na bamboka wana nyonso tu, mpo aégorger su bacongolais. Donc tala ntina oyo barwandais bazolinga kobima na mboka te, mpo badéstabiliser mboka. Donc bozali bongo na breaking news, basango ya Congo, basango ya Congo na bamboka na bino. Lisusu toza nango awa, balobi boye, bayebisi biso boye, bauti okomela ngai lisusu awa, ezali ke babisengemani, bacriminel wana nyonso bakanga bango. UDPS, bomoni Kamerhe le Rwandais oyo bino bobengaki opposant, ndenge alakisi kicriminel na ye. Bozwa mayele, bokotisaka susu n'importe qui te aapproche bino. Le chaos, ce n'est pas Tshisekedi qui va amener le chaos. Le chaos, c'est Kabila qui a déjà tué plus de 20 millions de Congolais qu'on doit arrêter. Donc Tshisekedi aza na raison ndenge alobaki na journal de The Guardian, oyo elakisi les gardiens na anglais. Abomi 3 millions, mais akokoboma 70 millions ya bacongolais te. Donc soulèvement populaire ezali article 64 ya constitution. Faut tobengana Kabila na barwandais nyonso tu na mboka. Ezali lisolo ya motu nyonso tu. Alors lisusu tolobi ke, toye koloba lisusu ke bato ebele babengi ngai, bayebisi ngai ke Joe Dalton, so botali face na ye, bomona vraiment aza na badémon, c'est un collabo. Ake na Suisse, ake kosala buzoba, alia na nsima mbongo ya bacongolais, baloger ye 4 jours na hotel. Bato ya Suisse, bato baréclamer ngai, nazalaki kuna te. Bato ya Suisse, bato bafundi. Donc soki bino bozo comprendre te, eza nango likambo na nga te, eza likambo bafundi nde Joe Dalton oyo. Ake kolia mbongo na Suisse. Bokoyeba bango na misala na bango, parce que Joe Dalton aza moto ya mokuse, collabo, ami ya PD Mova Sakani. Bato ya Suisse nde bafundi ye ke akomi koluka kolia na nsima pasi ya Bacongolais. Boyeba tokoyeba bango na maloba na bango, na misala na bango. À part wana, tokomi na suka ya breaking news ya lelo samedi. Eza na dege moko eloba: "Sachez que ceux qui vous ont fait souffrir, ils vont souffrir 10 fois plus que vous demain." Alors mwasi ya Alain Moloto acomplota contre mobali na ye. Atoms na Patrice Ngoi Musoko bazali mpe bato oyo bacomplice oyo batiela Alain Moloto poison. Mwasi ya Alain Moloto na ngongo na oyebisa bino aza na Afrique du Sud, batieli ye mpe poison parce que ayebaki makambo ebele. Kabila mpe alingi aboma ye. Ezali malamu te kotrahir mosali na Nzambe likolo ya mbongo. Ezali malamu te koloba mabe likolo ya mosali na Nzambe. Breaking news ya lelo elakisi ke bato ya Amerike bakiti deja na Kinshasa mpo na koyebisa Kabila faut akende. Kabila soki ake te, tolobaki ke atikali kaka na 38 jours mpo akufa. Mais eloko akokamwa, ti lelo ayebisi biso te Mzee Kabila nani aboma ye. Breaking news.